Tozongisa bango e kibomango bazo Gimbomo za wapi e tozongisa bango e kibo Gimbomo za wapi e tozongisa bango e kibo Gimbomo za wapi e tozongisa bango e kibo Gimbomo za wapi e tozongisa bango e Gimbomo za wapi e tozongisa bango e Gimbomo za wapi e tozongisa bango e kibomango bazo Kaka position ya mbetu, 5 position kaka oyo aya mosusu bamama bayebaka te, bajeune fille bayebaka te. Position ya mbetu eza kaka te yo olala, papa asala mosala te. Baposition eza ebele, mais oyo ngai nasalaka, oyo Neli Bilenge asalaka, eza ka 5. Baposition na nga eza mingi na olakisa ngo na mbeto mpo botala, bomona baposition oyo Neli Bilenge apesaka mpo papa asentir mpenza ke oui, awutaki mpenza epai ya Neli Bilengi. Bamama ebele, bajeune fille ayebi kaka papa soki aye, amati, asali ye kuta kobouge kuta ata papa ata mouvement mokie te. Ayebi kaka papa asali, papa toke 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 motoke mobesu, papa asilisi, akiti, epa akiti, esili te. Faut opeselaka baposition mwasi, faut kopesa baposition. Position na nga liboso oyo mpenza kino oyo mpenza namonaka mpenza place mpenza masolo vraiment ebandaka, soki mpenza nauti na basentiment ya maboko, basentiment maboko. Après oyo namona mpenza kino papa mpenza akomisa nga na esika ya kolala nanu, nalali mpenza, napandi mpenza makolo ko, napandi makolo, papa mpenza akoti mpenza ntina kati, atuti mpenza matrice. Oyeba baposition wana ti baposition mpenza papa atutaka mpenza matrice, yango wana oyo mpenza nalingaka baposition oyo vraiment ezalaki olali, oyo baposition oyo olali vraiment, opandi siko makolo mpenza, pandi makolo siko, papa akoti mpenza na kati. Donc papa okota mpenza na kati, donc ti yo moko osanti mpenza ke non, mama mosusu soki alali, omona akoti boye te, okota te. Soki papa akoti na kati, yo mpenza omitiki, oza vraiment à l'aise, oza à l'aise, komikangakanga te. Mosusu aza omona papa azokɔta kuna, azobundana na kokɔta, ye kuna mikangi kaka, azomibomba. Omibomba nini? Oza mobali na yo, mitika mpenza, milâche, omikabi vraiment mobimba. Ntango omitika, nzoto elembi. Ntango papa azokɔta, yo moko osentir ata papa azalaki na besoin abeta coup moko, akobeta deux coups, trois coups na kati. Aza kaka likolo na yo, abeti mpe deux, trois coups ka likolo na yo. Na kutu bochange position te, na kutu bozwi ata position moko te ke oya mosusu abalusa ata te. Wana na première position na ngai, so natie ka boye, ntango nazobalusa, ntango ozobalusa ye moko, memi ye vraiment likolo, kiti, omatisi ye lisusu likolo, okiti. Ah. Nayebi te mobali wana, soki papa wana ako aloba nanga mpenza na foutere mpe nalingaka kozala foutere te. Na match ya biso mbale, nazala foutere te, nalingaka kutu nga na gagner, nga mpenza na gagner. Ntango osilisa wana, soki namoni ke non, azoverse te, nga mona osenge tochange position, tochange siko position, change position. Misusu, mibali mosusu omona alingaka baposition mosusu, okiti na mbeto, okiti na mbeto, opesi sikoyo mokongo na mbeto, opesi mokongo. Kopesa mokongo ezala na baplace mibale. Eza baplace mosusu omona mwasi, omona même mosusu mobali alobi: "O ngai alingaka na nga nakotisa na ndenge nsima ya kote mpenza nini ebimelaka." Wana akotisi wana. Mais soki oyokaka no mpasi, okoyebisa papa te. Kuna nakokaa te, asalaka na ndenge ya liboso, akotisi mpe na liboso, botelemi wana, deuxième position, hein. Otelemi, opesi mpe ya mokongo na yo, otie maboko na yo likolo ya mbetu, papa na nsima na yo, osala makambo na ye, osala mosala. E papa opesa bongo, yo mpe kokolala, kovanda kaka te, otiki kaka bobanda, otelemaki kaka bolokwa nzete te, bouge mpenza. Papa na nsima mpenza, obendi ye mpenza, okei na ye mpenza, okei tititititi, ye moko mpe amitiki nanu amo mpe. Biso mpe fo tosala mibali ti neti nga mpe neli bilengi, nasalaka na nga mobali, omona mpe nayebisi kotisa, akotisika eloko na ye, nga mona bandi siko kobalusa ye, mona mpe nakotisi ye. Soki neti naza bu, naza lokwa neti natie bu, otie bo, ntango papa azosala, yo kotika te, otandami ka boye te, obandi mpenza ozobalusa ye mpenza, ozokotisa ye mpenza, ozokende na ye, okei na ye, obendi ye mpenza moko, okotisi, opusani mpenza, ekoti mpenza ntina kati. Ntango ozobalusa ye, ozobalusa ye, ozobalusa ye, wana deuxième position, hein. Toke na troisième position. Troisième position wana siko bozongi na kati, bozongi susu na kati ya tatani na bino, place mpe abobundaka match bien. Bozonga neti ngai so vraiment nakomi mpe na bisika oyo vraiment namona mpe lokola likolo ekiti se mati, eza position moko, papa alali, parce que na mati likolo na ye na ndenge ya liboso. Omona mosusu soki alalaki, aolala kutu mpe te, position olala te, asali neti avandi bo. Nga sikoyo na mati awa, na mati mpe ya boye, na mati boye, ntango na okanga ye, oh, ntango na kokanga ye, nakangi ye, nabandi kobalusa ye, nabalusi ye, nazobalusa ye, nazobalusa ye, papa mpe azobalusa nga, donc etutanga mpenza, mpo nga alingaka eloko ezalaki mpenza ekoti, osanti mpenza ke nzoto nyonso ezwi, ekoti mpenza na sentiment, ebalusi, obalusi. Ntango ozobalusa papa likolo, ntango position ka ya ovanda, yo papa avandi, apandi boye, yo mateli ye, wana troisième position. Quatrième position, quatrième position, olali, okangi makolo, okangi makolo mpe, okanga makolo guti, eh. Okangi makolo, soki okoki kokanga makolo guti te, opandi makolo, opandi makolo, pandi, kopanza yango ya makasi te. Position ezala kutu kopanza, mpo wana mpenza nde oyo mpe mobali vraiment akomaka na suka averse. So mobali alingi mpenza averse, olali, ozwi makolo no, otie boye. Soki otie boye age wana, ata bomataki ngomba yango, bokendaki so nde nini, wana point final, wana mpenza aka point final oyo mobali asukaka. Omona akoverse, akowumela mpe te. Soki ozwi ye kaka, okangi ye kaka boye, makolo noka tout droit, ye sikoyo azwi, amati likolo na eloko nini na se na yo, na kati na yo, ozobalusa ye, ozobalusa ye na kati, ozobalusa ye, obalusi ye, obalusi ye, obalusi ye, awumela te, averse. Position ya suka, position ya suka, cinquième position na ngai oyo mpe namonaki, soki nasali tous les cinq positions wana, esili, nalembi, nakomi kao, nazwi mpe na baluki, Na baluki na wana, nalobelaka yango mingi ya position wana, nalobelaka yango mingi mpo nalinga yango. Mona na baluki, so na baluki, napesi mokongo na nga pa papa, papa apesi liboso na ye pa na nga, akotisi nga kaka na nsima, esili, point final. Bamama boyebaka te, yo kasi position eza kaka bando oyo okoti na mbeto, otandami kaka, nga na okoka na nga te, nga na osa te, koka okoka te pwani. Soki okoki te, nga na okokela yo. Soki yo okoki te, nga na kokokela yo, mpo nga na osala na nga. Nakoti dai na mobali na nga na chambre, na oza siko na somo nini, na obanga nini, na obanga eloko te, na osala mpenza mpo akende, lobi azonga. Ayo basi mosusu, mibali bakimaka bango, eh. Akoti na oka na chambre boye, ata azalaki na mposa azalaka na yo, mais ntango opesi ye sentiment wana te, olakisi ye eloko te, olakisi ye oyo oza te, ake na ye. Omona. Nalobi yo bombo bakoma omonena mwana moko ya moke kuna ujana o ujana, okomi ye si aye kuta alinga basi baya mike te. Ba mosusu bana wana basalaka koleka o na mbetu te, mosusu bana wana babalusaka ye koleka o na mbetu. Yo oyebi te, nga tika mbalaki te. Oke wapi? Mpo nakangi oyo deya na se awa, oke wapi? Mpo oyo nde suka masolo, oyo nde fin finale ya mutu yango oyo. Mpo so nabalusi yo akokende ozonga oyoka so yo moko ovandi kaka, otindi mwa voice, otindi mwa texto, tobandela bis encore, mpo nanu okutana nango te, mpe nanu okutana na mwasi oyo asala oyo babiloko ya bongo te. So olingi okutana na mwasi ya bongo, ozwa yaka kaka paneli bilengi, ozwa bilengi moko nayebi te eh. Soki okimanga nayebi te, mpo napesaka mpenza sentiment, nakomisaka mpe ya papa na esika na ye, alia mpenza biloko moko, alia yango mpenza, aza à l'aise. Mama, kotika papa ke te. Tala Neli Bilenge, oyoka basentiment, oyeba mpe omona mpe papa ke osali mpe surprise. Ye biso osala yango nano te, mais ere otali kaka Neli Bilenge na YouTube, otali nga kaka, ozwi mpe ozwi mayele wana. Papa mpe akei, akuti mama mpe ovandi, bamama mosusu wana, mama alali, aolala, yoka na pantalon monene, mama azolala na liputa na nzoto. Ah mama, liputa wana olala nango nini? Osala mosala na butu, mosala oyo osala na butu ezalaka ya polele polele. Ezalaka, tozalaka deya na bateni na biso oyo Nzambe apesa biso, ezalaka deya ya pembe na bachocolat na bamwindu, tozalaka nango déjà, mpo na moto aza na couleur na ye. Sikoyo olali na mbeto, ozwi liputa, otlati, okangi liputa bien bien, la loko ozobima, obima te, oye kolala na mobali na yo. Lala bongo, mpo papa kolekisa biso mpe azali na posa kosala eloko te. Ntango asimbi, atie mwa loboko boye, asentir mwa eloko moko epesi ye courant, aosala ti okoma. Bamami ebele mosusu tomboka bamasolo oyoka o nga mobali na nga kutu alemba na ye, nga mobali na nga kutu akokaka na ye su kosala na ye te, akomaka so aye kaka boye, opesi ka abeti ka mwa moko, akiti na ye. Aokita te ndeni yo osala eloko te, osala eloko te. Pesa bilengi mama, pesa papa bilengi, ayoka bilengi ku moko wana. Obanda ozwango su, tokóma yo moko nalembi yo, okomaka osalasala baku ebelebele, okoyoka yo moko. Mama, nga apesaka na nga bilenge, napesaka bilengi mpo nga papa kookimanga te. Okimanga oke wapi? Makambo oke wapi? Bimba famille Bea, napesi bango mbote bisika nyonso bazali. Napesi na Riti Bea, napesi na Jacques Bea, napesi na Fils Bea, napesi mbote na bebe na ngai Esther Nganze Bea wana mpenza bebe de bebe quoi, hein? Napesi ye mbote bisika azali. Napesi mbote na kati ya bana Lwanda mobimba, donc famille na nga mosusu eza na kati ya Lwanda, napesi bino nyonso mbote. Ngandu, Ngandu Bea, Junior Ngandu, Dudu Ngandu, napesi mbote na Gisele Ngemba, napesi mbote na Meta Bea na kati ya Lwanda. Bana to ya Lwanda, nalingi bino mingi. Donc bos'abonner toujours na kati ya émission na bino oyo bolingaka mingi ya Neli Bilengi. Moza wapi? Tozongisa bango e kibo gimbo. Moza wapi? Tozongisa bango e kibo gimbo. Moza wapi? Tozongisa bango e gimbo. Moza wapi? Tozongisa bango gimbo. Moza wapi? Tozongisa bango gimbo. Moza wapi? Tozongisa bango e kibomango bazo gimbo.